sort et comme ça le bonake et comme ça le quoi deux leaders au lieu que ndekouana a s'autoproclamé qui coordonnateur et union sacrée oh Félix Antoine Tshilombo qui était il avait reçu une mission quelle mission ba mondo nzangi ba sala ba mission baba tu ko ba sala ba mission elle est kande ko Jean-Marc Kabundi te Jean-Marc Kabundi a une autre bengaka immaturité politique yango esalaka ke FCC ba décider na place wana Jean-Marc Kabundi le ba ko sele sort na yi on moni déjà ko la ça que fait Antoine Tshilombo asi a lâché mutuana Antoine Tshilombo ali sous confiance na été pe na yebisa ki na émission moko leki que ata député mon côté à Kolanda Jean-Marc Kabundi parce que na Congo les gens ne font pas la politique par idéologie. Les gens font la politique pour les intérêts masqués, pour leurs intérêts propres. Vous croyez pour le bongo? Yo kanisi ba tuona le ba kolongwa ba ke na Jean-Marc Kabundi. Donc Jean-Marc Kabundi a creusé to monaye politiquement yemoko. On a évité à cause ça la force, on a évité sur décision finale na yé ko ça la contrepoids na IDPS. Quand va parti politique mususu. Quand tu parles de Kabila ngata mbongo ko ça la mukusa. Na parti na yé na ba jeune ko so to défendre ka étoile na mbongo te, to na mosala te. Mbongo ngo apesa biso te ka fa ke pesa Kabundi. Na intérêt nino yo ko je pas Kabundi. Lisez IDPS. IDPS c'est bien ko du ko na le noté. IDP Salamé na 13 fondateurs c'est Kabila nda bandoko longo sabatwana Kabila nda bandoko Kabila batwana Jean-Marc Kabundi c'est son immaturité politique Kabila il y a des soldats il y a matas na kata PPRD Kabila na rien azana intérêt ta monter na Jean-Marc Kabundi ko biso to za soldats bakato oloba Jean-Marc Kabundi a mikundi politiquement to ba carrière minière oh fifu masuka PCA kuna na Lubumbashi na kolezi kuna nde PCA mutu tetia comme va ça makama ko sala pas ko to na stade na mbongo ayibi na assemblée provinciale pardon na assemblée nationale. Soyez le bienvenu, le très cher fidèle ami internaute et maintenant sur Bazuli Makouma de nous suivre de partout dans le 4 coins du monde sur votre chaîne la meilleure chaîne du moment Alvin BAP la voix sur la télévision. Merci na confiance sur vous ça la kabiso toujours na kati magazine ko yoka bazwa puis to mesana ko yoka ba information moka wapi to betaka masula moka par rapport à tout ce qui se passe dans les pays. Merci na confiance sur vous ça la kabiso bo s'abonner. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous Ndeko Ibrahim ou bo mesana pe ko na kati ya chaîne na biso awa to ko beta masolo par rapport ya nungu na kati mboka na biso avant na pesa ye maloba tika na souhaiter ba mes condoléances na ngai pa Benjamin Monasuka oyo akufelaki molonga ni na ye mama ya bana na ye oyo sala qui passe dans mon thème que le bon Dieu te bénisse et te garde encore te fortifie mon frère c'est vraiment un moment douloureux il y a perdre vraiment maman ya bana c'est vraiment pas si biso équipe mon la voix céleste te souhaiter ba mes condoléances merci na yo pe la bière de la jeunesse Caleb Central force à toi mon frère Ross Kamande si ma caméra ko fond la chapeau de basola na ngai ba mon invité nanga oteko décortiquer makamou tellement belle émission oh na bo pesa na annonce pour découvrir la 4 émissions par rapport à tout ce qui se passe dans les pays na ko pesa maloba mbote mo na mboka Ezea Kaya merci de l'invitation na 4 chaîne na bino na émission na yoka base to ya koleka lisusu na pesi mbote na ba téléspectateurs nyonso o ba Julie Baku ya ko landa biso na bandaku na bango na pesi mbote na bandeko nanga nyonso ya PPRD famille politique nanga l'est kabiliste musulman oyo kuma marepa ya cordon imam Janfa Lupembe et puis secrétaire Djibril Nzeza communicateur à Liomba et puis excellence Moussa Mondo Sadr na pesi sumbote na ba mama ya Zandu oyo ngobilana Félix Antoine Tshilombo ba vanta na ndako ba bukela bango Zandu 35 familles ba kokufa na nzala ba kota chômage na pesi mbote ba kongomani nyonso balela katongo midi pourquoi à la longueur de journée ndenge Félix Antoine Tshilombo akoyibaka bango mosolo haram pe na pesi mbote na papa na biso ya greffier ya tribunal de commerce oyo bakangaki po alaka koyoka mawa peuple ça que bele musani a notifier sommation contre ram na pesi mbote na batebele na pesi mes condoléances na famille de sous autel ko bungisa kokoba nae base Shaolin toujours au pointe 2023 babi occupation à terrain pour la jeunesse ba papa ba kende retraite jeunesse so masolo atonga na pointe toza kala pour na bino tozo sunga bino to kende liboso. Merci mingi na bakongomani bo konti ko soutenir biso nde to konti ko soutenir biso to lingi mo pepe asikeya na kata politique yango moni to ko belaka politique de l'eau to ko regretter le lo mai na Kinshasa bimarate ko ezala kate bilamba to mo lata non repassé
pour le pouvoir il y a régime il y a Chile Djelo au baliba bomamboka poto yoka ke Félix Tshilombo baki mboka ekufa te yenda bomimboka ako bomamboka mais biso tozali bato to ko pese espoir to ko la musamboka oto songo sango na rai. Voilà mon amboka le belo comment ya ram a dossier ram bato bele ba balela appel. Qu'est-ce que tu peux expliquer par rapport à Nengi dossier ram comment évolué ne ba comme kanga bato dossier ram qu'est-ce qui se passe actuellement au ko expliquer bato bato na national moment. Dossier Aram ezali bilanga ya Félix Antoine Tshilombo. Félix Antoine Tshilombo ya ki na bokonzi pour à se faire riche. Azalaki na vision te ya kwa koluka kozwa développement ya kati ya mboka oyo. Kopa liboso bandaki ezalaki ba voyage. Loko ese asali mosala oyo Mandela asalaki ya ko voyager mokili mobimba 30 voyage. N'habite pays no ya kena nute ofa kenda. Amonaki koyiba na voyage si ekomi mingi bakomi kolobela ngo mingi aye kochila biso ram pona koyiba mosolo ya peuple congolais. Imaginez na Congo tozali na plus de 120 millions d'habitants. Ba kolongola kana moto 117 unités. Combien ekotaka mokolo na mokolo. Peuple na nzela ya ba députés nationaux bazali ba représentants na biso na kati ya parlement. Basengi na gouvernement ya premier ministre on a benga premier ministre le plus fainéant le jeune le plus fainéant ye obele bureau na matama ka ndeko koma minende sama lokonde félicitations pour matama comme bena minende na sepeli mais faut za la ministre ko sala pour na peuple o la biso gouvernement ya ba wario tala ba kino le bazo benga ngo ba mbwario ko bazo sala échec personne ya yo jeune biso ba jeune to soutenir ki yo mais o sali soni ya ba jeune peuple le liba longola ram o kotungisa bango mais timo ya lelo ba kolongola ram te voire même papa na biso ngoi greffier ya tribunal ya commerce Tricom autobenga na droit Tricom a notifié toute sommation ya peuple ezaki représenté na mwana mboka maître Hervé Diakese pona ko kolela makambu ya sécession ko kata batika makamako yibaka unité après ali moyibi bako yiba batu unité yango to côté melango Félix Antoine Tshilombo efface quand même na mawa ya peuple mboka oyo si ekufi okoka su mawa te ndenge baka mboka si ekufa mais okozwa ka ba unité na biso mikonyuso yango mo ninga yebisa ka ba kino botaka ba minute ba SMS to so ba unité te poto vo misa Félix Antoine Tshilombo te na bo frère na ye ki ba samaliba pour Congo eza te biso to yaki pa basala kana mikongo na biso donc tozo ko déplorer mona mboka mbela la sofa kendo comme pa ba bali ba conseiller à Félix Antoine Tshilombo que peuple congolais a lembi ko yiba émotionné ya passe biso ba chômeur ba yiba biso émotionné biso na mayo etaleram to comme déjà fatigué il faut ramener kende. Voilà, tu veux ce que masolo oyo ningi samukile par rapport lelo ya démission mon amoka Jean-Marc Kabund tant on voit démission na oyo pe lelo na parti na IDPS so na koyebana par rapport à démission mon amoka Jean-Marc Kabund oyo azaki élément makasa ino sacré oyo kendala ko beta ba porte pa ba député qui beaucoup ino sacré aujourd'hui tout ba carrière politique na yeto bezo kende su wapi qu'est-ce que tu peux expliquer na bazo landa yo par rapport ya dossier ya mon amoka Jean-Marc Kabund. D'abord on a koloba teke ko ningisa makamu mokili ko ningana te pour un certain individu le roi Jean-Marc Kabund a démissionné à l'Assemblée nationale mokili fo ningana non et ali makambu za na kati ya UDPS bango na bango et ali d'abord na kobisa yo na kati ya UDPS ba joa pouvoir boyoka nizala kuna na kati te là na bato ba loba ke bango ba komisa Félix Antoine Tshilombo président lokola ba Jean-Marc Kabund wana a comment qu'on se faire voir mapeka o de Vital Kamerhe azalaki nango yango pa lataki ya komela kesa lokola vice-président ya mboka akomaki na excès des ailes ko tobola ba pine na batu na nzela ko kanga bata komaki roulage ba biloko wana nyoso e ko sala lo bona ke e komi ko bimisa lokola deux leaders oyebi kende ko wana a s'autoproclamaki coordonnateur ya union sacrée oh Félix Antoine Tshilombo ataki ete il avait eu reçu une mission mon amour. Quelle mission? Ba mondo nzangi basala ba mission. Baba tu liko basala ba mission. Elle est ndeko Jean-Marc Kabund te. Jean-Marc Kabund azana auto bengaka immaturité politique. Yango esalaka ke FCC ba destituer na place wana na bureau ya honorable madame Janine Mabunda na pesi mbote sika azali. Na parti na yango nde basala ki baba la ki azana immaturité politique. Le immaturité politique na ye ya ilo kwa mwana moke moni mwana mkeso ko ya bombo botolier bombo ya tsako bele makelele mais habite peut-être botolier bombo na po ese siligu Jean-Marc Kabund
à combien qu'on se fait mesurer. Tu même qu'on la poste, la révélation qu'on peut Sabino. Kabound, na maman, il y a eu de pèse, matriarche, il y a eu de pèse, bah là qui n'a bataille, il y a poste, il y a SNEL. Poste, mais dans la clair, non pour le bas. Monsieur, tu as ça, tu as coupé sa révélation. Maman, matriarche, il y a eu de pèse. Tu as bien matriarche, il y a eu de pèse, tu as eu. Tu vas comprendre, tu vas y aller, matriarche, il y a eu de pèse. Maman, il a Félix Antoine Chilombo. Maman, il a fait Antoine Chilombo, Ali n'a pas ça. Compagnie de société de Benga SNEL, il y a une date moto na ye. Nanga Mousou Souchama Kaboul a le bité. Il y a une députée moko ya union sacrée à porter qui garant pour que négocier la loi la discrimination de telemela qui a. Loi ya ndeko Noël Chani. Ba prometa ki ndeko na lokola sa na SNEL, ya le baki soki ba PC SNEL courant na Congo bongi ndenge mobutu banda ko loba okoka moto aleki na campagne voter ngai okomona bato ba kofa ba kosekwa. Voter ngai nzala na otu ekosila moto wana yebisaki Kabound soka zwi SNEL ya kosisa pasi ya courant na Congo mobimba po ali moto aba Congo po ali SNEL to inga ezaka na kati ya Congo central ye alingaki bapesa yango interposition yango to sala ba reportage report likolo ya ba report po na konomi ba mandataire po bitumbi ali na kati mama ali na posa apesa ye SNEL ya tia moto na ye Kabound pa ali na posa tia moto yo ya apesa ki mission ekokota loi ya Noël Chani biloko tu wana ezaki déjà ba tension ekolukaki ye na famille ya fait Etienne Tshisekedi paix à son âme babandaki koyokana te à partir na yango ntango ake juste kosimba moko ya membre ya famille Etienne Tshisekedi Esther Tshisekedi epelisi susu moto grave mais oke kotouche garde corps ya membre ya famille ya Etienne Tshisekedi eza lokolo touché indirectement Félix Antoine Tshilombo Maman Esther Tshisekedi ndenge tomonaki na bilili awa ata koyaka biento akina motuka wana te mais le fait ako simba déjà ezali bongo po to li garde présidentielle bo benga ba garde républicaine ba assuraka sécurité ya président de la république ya ba bien naye premier ba membre ya famille naye na ba hôte de marque ya présidence de la république Jean-Marc Kabound ko toucher na garde wana ezali lokolo toucher kinaye ndo monaki bakende ko sa na expliquaki immaturité politique na ye et que ça ya mona lokola ke ya azali influent na bulke soka lâché ko démissionner ba député ba kolanda ye ba ko ça nene a ko ça la contrepoids na union sacrée o ezaki erreur grave pour na ndeko wana afungoli nzela parce que d'abord nenga zaka na IDP zaka illégal c'est-à-dire IDP na article 26 et ko ba makambu to ya e ko ba président intérimaire été mais ba PCA place wana pas ça toi tu le po ya mais ça ne peut ko violer ba loi a respecter na été a tia une imposition forcing politique yo fait sur le balakiste moto amoka abandi yango na eu de presse voilà mais le loto vraiment na ya za bongo et repose avantage ba Peter Kazadi ba Jacques Ben Chaban ba Victor Wakwenda ba Gibao bato bazalaki insatisfait na gestion to na comportement ya mwana mboka oyo Jean-Marc Kabound lelo bazali na ko sepa ba ju victoire ba fils mukoko ba ju victoire na ngambo na bango lelo na okaki ya ima ba parti na bango boninga na kokota ngo mingi te ponga na lilanga PPRD na li kabiliste na kokende échange de vues ozala animé na parti lelo et pas ya mwana mboka dunia kelanga secrétaire national chargé à mobilisation ya on a bengi pe bato akamboza lebele na kati ya activité wana Jean-Marc Kabound lelo ba ko sceller sort na ye on moni déjà ko la ça que fait ça Antoine Tshilombo asi a lâché mutu wana ça Antoine Tshilombo ali suna confiance na été pe na yebisa ki na émission moko leki que ata député mon côté à Kolanda Jean-Marc Kabound parce que na Congo les gens ne font pas la politique par idéologie. Les gens font la politique pour les intérêts masqués, pour leurs intérêts propres. Vous croyez pour le bongo? Pour le bongo, il y a un bongo qui pour c'était. Et ça n'a pas tout, bazana ba carrière minière, bazana ba on va protéger notre pouvoir. On se gérer société contre yango. Ton côté nous sommes contre ce système ici. Faut que tel le yango pour na changer mboka. Faut bilongi asika. Batuana bazalaki na simande ko Joseph Kabila Kabangi. Ne bela mbongo azana ngo na ba posto apesa bango nyoso apesa bango batika ke pona Kolanda fisa to nchembo na nyoso ake ba bangaki Félix intimidaki bango ako dissoudre l'Assemblée nationale yo kanisi ba tuona lelo ba kolongwa
bakena Jean-Marc Kabound. Donc Jean-Marc Kabound a creusé tout le monde politiquement yemoko. On a évité à cause de la faute, on a évité sur décision finale na yé ça la contrepoids na IDPS. Dans la partie politique mususu. Quand tu parles de Joseph Kabila, il y a tant de personnes qui disent que c'est Kabila qui est derrière tout ça, c'est Kabila qui finance Jean-Marc Kabound, c'est Kabila PC maman pour qu'il a démissionné. Voilà, pour qu'il va soutenir l'élection 2023, on a tout le monde a basé pas de Chibala. Chibala peut passer ça un bon, il y a le Chibala pour diviser la IDPS. Donc souhait peut-être il y a des souhaits comme ça que IDPS c'est Kabona. Tant Kabound comme c'est l'un des points IDPS a bima qui est très motu sous. Na koloba olenge moninga nanga moko maître Ibrahim Seleko na lobaka. Pourquoi IDPS banda bazwa pouvoir bilan na bango za ko bona mokongo ya Kabila Kabangi. Kabila Kabange ça c'est vraiment pas oui asala oya kokaki asala atiki bon baki na coalition ya ko bloqué depuis le 6 décembre 2020 Félix Antoine Tshombe asala ka discours abimi lokola peut-être ko gagner ceinture à W va ko vimbana mokola tête mokola ba ke sili webi mokola na Félix na matami yaki monene pena ko vimba alobi na sili si coalition qui salume banda depuis que ça le banda to mona raté ça obele kombo Kabila na ebité atonde ko Kabila ngata mbongo ko sala ya mukusa na parti na yena ba jeune de quoi surtout défendre ka étoile na mbongo te to na mosala te mbongo ngo apesa biso te kafa ke pesa Kabundi na intérêt nino yo ko pas Kabundi lisez IDPS c'est bien ko mona le noté yibité to sakana IDPS kibasa to na IDPS le peuple ya papa va être mobek to na IDPS tu brûle tu bal est-ce que Kabila na Kabila IDPS non na tuni papa va être mobek ça IDPS c'est le PK Kabila kibasa mali basaka IDPS c'est Kabila non Chibala akenda na basala ka rassemblement ala naka rassemblement ya ndeko olenga nkoi papa Bruno Chibala na pesi mbote ali papa oyasaki malamu na gouvernement organisaki ba élection na mbongo ya boka na biso bonga trésor public ya Congo et puis asumaki katia bis ya Transco wa yaki nango lelo ba pesa ngo ba transacadien to monaki ba tiaki longi ya fesa ton chilombo apro biso ba étudiant ko telemela bisa sikeli nzela nini et nzela nini to na baka na boma baka na matadi to sana bonde ba information biso ça ba potia ya investigation ba yeli ba bis ya papa Bruno Chibala komandaka 600 nambo bochaki na nzela nambo pesi ba étudiant bolibo ça la récupération politique et ali mosala papa wana na pesi mbote belé esika kwa ngai na nda pone ya biala ndaka ba émission politique mingi bokaboli IDPS bokaboli nango bandi lelo te to ba tukolonga na IDPS e ba na tango ya Kabila te ebi combien nango na babandaka 13 parlementaires batikala combien IDPS salame na 13 fondateurs batikala c'est Kabila nda banda kolonga sa batwana Kabila nda banda ko Kabila batwana Jean-Marc Kabound c'est son immaturité politique Kabila il y a ba soldat il y a makasi na kata PPRD excellence Moussa Mondo sa de initiateur ya CAM Bisonde Kabila les olives lembe 3 méga structures na kata PPRD c'est un combattant c'est un homme de terrain Kabila dans la position de Kabundi te pour à la PPRD na yé nous parlons de Kabila c'est Kabila pesa biso bon pas que nous pas Jean-Marc Kabound bon Jean-Marc Kabound c'est une erreur il voulait se comparer avec le président parce qu'il a eu les mal du pays parce que Kabila c'était personne immortelle il faut immortaliser na kati ya Congo mais Kabila sali na Congo ndenge kuit na papita balobaki c'est au Jumbo kalolongi aki na 2001 to pesi fait certain Chilombo mais ndé peut-être mboko ezara susuti mais ce qui to Jumbo ko na 2018 to pesa ko Kabila ndenge fait certain Chilombo azwaki mais na biso ndé to le la mai na kurate na kati ya matonge mbanga ngeke ça changer ma case Kabila azali moto yo azali patrimoine national au Congo tout fa protéger au Congo tout fa consultaka atikeli biso historique na kati mboka certes mutazaka na mabena ye mutakoza na malamu te partout mabena ezali mais belamu Kabila leki mingi jusque là non to moni changement te ya Félix Antoine Tshilombo na kati mboka jusque là pourtant mobile na changement il faut na mona Kabila tiki na matonge ma ebimaka te Félix Antoine Tshilombo ye ma ekomi kobima mais Kabila tiki na matonge ma ebimaka tu as fait Félix Antoine Tshilombo ma ebimaka susu te même na bandal ngana kona bandal na mona passe na bandal to to ramena ba bidote lelo to koboto ramena ba bido biso na bandal ya kitoko beta bale na kwena balabala ukimika na ndaku na pango moko boye ofungole robinet chebo oboni mai na bandal wana tokola kibu to komela mai na robinet na maboko ose kutu kopote po mapango tout baina ba pompe na bango otika ka bo omeli mai mais lelo mai comme na ba bidon mais comme la mai ya robinet ya suti ba bidon wa bandako peto ebeta na ngote pe mai yango ya kapena kisite
tokoma kosomba mai ya kosomba libanda nga nayebi kosomba mai na babido na balabala te c'est pouvoir en fait tu le monde ba kosomba mai na balabala mai ezali te courant ezali te tolamoki banda tongo na période ezali normal bato balabiki banda tongo courant eza te oyo fo bato balia bazwi mosolo ya l'état na régime oyo balobaki awa tokolesa bato idps toyebi peuple d'abord ezalaki mabumu ya bato fo elia bazwi 6 millions ake kobwaka na Namibie mwana classe ya Namibie na école primaire akotanga kelasi bayebisi ye ke Congo ezali na lac le plus poissonné mamoni gouvernement congolais pas individu gouvernement congolais ezwi 6 millions ekokopesa na basomba biso bachechard bampiodi eyepete emonani pete po yo zaki na kisasa bato za basomba tomonaki yango donc ezali régime ozo soni Kabila sema nene Kabila na rene aza na intérêt ata monter na Jean-Marc Kaboun to biso toza basoda baka toloba Jean-Marc Kaboun a mikundi politiquement to ba carrière minière oyo fifi masuka PCA kuna na Lubumbashi na kolezi kuna nde PCA mutu teti akoma basala makama ko sala pa ko tonga stade na mbongo ayibi na assemblée provinciale pardon na assemblée nationale mboka lelo tumuni ba député ba sipilaté la gestion mon mboka papa Mbosso pour la présidence de l'Assemblée nationale. Qu'est-ce qui se passe quand il y a un conseil Assemblée nationale mais de voir que les députés bazo ba geta ba groupe mafieux ba député ba senga ba longolaye ba député tel mais qu'est-ce qui se passe non la mboka o ba lingaso ba to ba déjà mboka bien té non de voir la personne qui dirige mieux non ba député aussi s'il plaît c'est un boss de chez moi bien c'est un boss de chez moi mais c'est un Nathalie garçon de course il a président de la République garçon de course garçon n'assume malobanangai azali garçon de course à président de la République yo comment on moto diriger à l'Assemblée nationale deuxième autorité à pays deuxième personnalité à pays vice-président de l'Assemblée nationale à lancé message dans Twitter a démissionné au tiki ya bureau à Moussala à l'état nangonga Moussala elle était na era mulande wa Moussala nangonga Moussala OK pour que de bonne na ndako nai yo sika comme ça l'autorité ça n'a pas le pouvoir citoyen Mbosso batia kuna azali lokola machine à manipuler monde te voir na télécommande na ndako na TV so lingo tala RTG otie lingo tala Salama TV otie mais c'est Mbosso azali on le manipule vice-président Assemblée nationale l'Assemblée nationale tozali na kati ya mboka babengi biso tozali na kati ya séparation du pouvoir les principes de sacro-saint oyo Montesquieu alobela oyo ba grand acteur politique ebele balobela séparation ya pouvoir na kati ya mboka l'Assemblée nous avons 3 pouvoirs nous avons le pouvoir exécutif nous avons le pouvoir législatif nous avons le pouvoir judiciaire aucun pouvoir azali na se ya pouvoir mususu mais bazali na mission ya collaboration bazali régime na kati ya régime ya collaboration avec le respect mutuel ya ba institution moko te ozali kola muninga bon Félix Antoine Tshilombo bazali président de la République chef exécutif même exécutif ezali duel tozali duel tozali na primature tozali na gouvernement tozali pe na présidence de la République bon yo komi na yo kosala loyauté et pas il y a président de la République citoyen Mbosso après kokende pe à Jean-Marc Kaboun na butu asali message ya loyauté pas à Félix Antoine Tshilombo bango bazali ba chef ba institution bazali ba chef de corps bango mibale yo kosala loyauté pa na ye par rapport à quoi yango moni député Irakan Garcia de Saint-Nicolas alobi il faut kolongola ye selon ba grief balobi ba détourner même ba jeep 16 jeep eza détourné parce que na ba député sérieux il y a FCC ba boya ko soit jeep wana et pesa Mbosso courage ya ko détourner yango lelo to moni na kati ya même parlement wana o ko mona lelo ba député ba na pouvoir société contrôle parlementaire ça la makate au monde ndenge mais citoyen Mbosso a ko protéger citoyen Mbosso a ko protéger qui ba ça mali ba na pauvreté arabe tout le monde ndenge citoyen Mbosso a botola mona mboka c'est ça ba maloba na kati ya Assemblée nationale citoyen Mbosso a vu yé lokola comme sous-traitant il y a président de la République a comme Assemblée nationale organe de sous-traitance na kati ya présidence de la République c'est une institution faisant la autonome faisant l'indépendant et ça moussa nango en toute liberté peut pas se baser ba représenter sur le peuple mais bité bande kwa Congo peut-être beaucoup de sous confiance c'est pas citoyen Mbosso sur na kati ya Assemblée nationale il faut paiement asali na Lumumba asali na Mobutu asali na Muzo le père asali na Kabila fils le loko ça da Tshilombo il kaka za la na kati ya mboko
tout le monde surtout na tangiwana ata toilette quand il travaille dans FCC aujourd'hui il est le climat peuple congolais comme mabe mais on a vu sur les sangai sur un boss de quoi ça on a loi ni ça salut ça na peuple congolais on ça l'équipe nationale nationale loi ni tant que ça na FCC nous on était d'abord à l'école on étudiait on était à l'université on apprenait maintenant c'est le moment on commence à faire la politique sur des qui na moment na ngana de lobelai ngana un politicien a déjà le thé na politicien on a ligné mboka fait changer na ate mutu za fona yana yembela ka mutu ba TV na kumisa basala ba na kumisa ino wana kata famille politique na nga sala pour na peuple so ça pour na peuple té parti de rozala redevable liboso ya peuple lobby ba kotala parti ba ko mutu ya PPRD alors tant mo so ko sala ba vanti wa ko gérer biso to za ko ba politique parce que comme ko ba politique na télé alors to ko lobela citoyen moso o ya ta toilette na kwangu asalate nzela ezali te morgue eza te bato bakufaka kuna batiaka bango na kati ya bourrette na push voilà mwana mboka nasi olandaki bainterview mwana ya président rwandais Paul Kagame po azosenga financement po asilisa bituma na est. Qu'est-ce qui se passe? Il voit un président étranger qui cherche un financement ailleurs po asilisa bituma mpe na mboka mosusu. C'est quoi le problème? omoni mboka na biso ezali infiltré ba Rwandais ba Ougandais ba efita mboka na biso et puis ba lula mboka na biso tende to singa kanzambe apimela bango ba richesse nzambe na asalaka Congo aketisa bomengo na kati ya Congo bango bazanga kaso ba ina posa nango bana normal ndenge musée Laurent de Kabande koya to ko pesa bango to ko pimela bango te mais ya ko na force te obi na 2000 ou 2001 Kagame na Museveni babunda na Kisangani na 2000 babunda na kata Kisangani guerre à 6 jours ba condamna bango na dommage intérêt ya 10 milliards de dollars oyo biso so tozala ba dirigeant balingi mboko po to na bato ebele ba onje mbo balingi mboko to bana bolingo mboko te so to na bato balingi mboko yo il faut que de ko bunda pour na ko récupérer 10 milliards wana to sana mais au contraire biso zali to ko bonde la Rwanda na Uganda ba agresseur na biso ba robudisa bati sa kimi na kata mboka biso ADF ezali originalité à ba rebelle ya Uganda. Vous croyez un Ougandais peut venir ici pour tuer son frère? On a ça pour le terrain na bango. Il y a un moment de fait que tu le basala qui état de siège na mission après ça qui a coupé ça 300 km ya Congo pe à Rwanda. Il y a un moment ba ko kende ko organiser conférence na Union européenne le 17 et 18 février ngana ko pesa longoni na ba combattant oyo ba ko buna na poto pona ko telemela eloko wana ba basala redéfinition ya ba frontière ya mboka na biso pona ko pesa Rwanda parti on de ko ato fait tout ça teki déjà na ba corps secret parti mona mboka oteka mboka ndeli papa mais yenda pesa ba corps secret na ba Rwanda na ba Ugandais yenda pesi nzela pa mukagama Museveni atonga nzela na ti frontière Kasindi et ça na période na ye bana mboka o ba ina poto ba combattant nazo soutenir bango le 17 février ba za liboso ya Union européenne ba combattre plan machiavéliste oyo ya ba impérialiste dans occidentaux ba lingi ba sala contre RDC pour la balkanisation ya RDC. Le Congo restera à son entièreté ya ba frontière nango ndenge to zulaka yango le mumba baka le pays restera un Mobutu abunda pour na Congo etika ba moko Kabila ça n'est jamais trahi le Congo. Le Congo a trahi et pas ya bato ba lobi soit disant na mboka. Soit disant na mboka solo akiko ko trahi te émission avec to ko foko ba sala. Kagame continue ko loba boye. To ki la suka déjà M23 ils a financé na bato o bazana Kinshasa. Ils a financé na bato o bazana gouvernement actuel. Est-ce que vous pensez sur nos propres frères au Bala derrière le massacre à Est? Mais oui, nous croyons à ça. Et c'est ça que Kagame quand il a le bayango, c'est un beau sur le bakayango. Ce que le lobby fait, c'est que ça n'a pas vérité parce qu'il y en a d'âge, il n'y a pas de fumée. Ça fait. Quand tu vois les fumées, c'est qu'il y a eu un fait. Moto et Ali. Tu vas combattre, tu vas soutenir la rébellion, tu vas na l'Assemblée nationale, tu vas na gouvernement, tu vas na banane. Kagame a révélé a affirmé ka auto révélé ka mikona kata mboka na biso. Alors yango monto lingaraté yango to lingi renouvellement à classe politique ya solo ya ba aventurier té parce que tout jeune n'est pas
pour l'intérêt du pays ba jeune ba mesani ko randa ba vie na sima ba dialoliste to boy ba jeune ba dialoliste to lingi ba jeune ba na ba conscience o ba za na bolunga mboka ko travailler na bolunga mboko lokola biso bo to ali na bolunga mboka to travailler na bolunga mboka lokola ba Floyd Isakabuya c'est un intellectuel oh soko fait nous sur la lo ki ba idée azoko jancer pour na mboka oh qui ba idée azoko vexer pour na mboka obi ce sont des gens qui méritent d'être même président de la République mais lokola ali na kati ya système T akokoma kuna lolenge kani mais azali moto ali na makanisi ali na bolunga mboka na ye amipesaka kore mpona mboka na ye c'était une grande personnalité atangi na bamboka mipaya ayebi makambo ebele c'était un administrateur to continue ko ebele baba jeune solo ba même yo ali jeune solo ko pasanga solo bon ça msala bino na ndenge ta ko landaka ba pesa pesa même bo ko misa bona ba télévision bande na bino ebele ba journaliste ba koma ba journaliste ya batu ba journaliste ba politicien bazali na capacité ko bimisa vérité mais comme ça ba ona tout monde na kinga ta fin de l'année tout monde qui ba journaliste ba kinga kinga ti voilà merci bazali ba communicateur ya monde qui ba journaliste o ba kinga kinga ba communicateur qui ba journaliste la kinga papa Zanse Chibé ali communicateur ya qui ba journaliste la kinga Kenge ali communicateur ya PPRD ale Alain azali communicateur ya FCC wana qui ba communicateur ba journaliste ba ta kombo na yokana bisa yo pas la poster là yokana bisa yo ipe ba yokana bisa yo ba journaliste pe ba kene ko dosa ka débattre kasna bisa yo na ko dosa ka lo ba kene ko couvrir élément ba kene ko dosa ka lo ba kene ki ko couvrir élément lokola yo ko zalifike ukakinga kati ozibe élément otina chaîne na ko dosa ka lo sa ba comprendre ki ba communicateur ya PPRD ba zibe élément ba publier na TVM il a ba journaliste ba communicateur ya PPRD journaliste peut couvrir élément comme ça peuple vérité ça peuple té to comme la sous-émission si les gens peuvent retenir quelque chose dans passage na yo par rapport à l'état de la nation par rapport aux difficultés de la nation va retenir tout ce qui se passe dans le pays et là on a aussi un peuple on va retenir ça le moko l'objectif 2023 Félix Satan Tshilombo dégage pourquoi dans le bibongo bota la mboka place to utaki mboka et ça la avancement ndeko Kabila tanga zaki mboka oyo fonctionnaire na zo mboka mais le lot soit bon sous yo to ba to mboka na banque ba kama ko ba mo na banque changement déjà yango wana ndeko mwana mboka tanga zoka Kabila tanga zaki mboka oyo to zaki na 3 rébellions sur 4 minutes a qui presque balkanisé mais le pays en entièreté nango au bel 3 ou 5 territoires des alliés menacés pays en entièreté nango ouais ça va avancement mais depuis fait ça toi tu le bazumboka na habité avancement ça sur le plan pour ba yebisa biso gratuité chèque mais pour même la chèque pas confirmer que gratuité ça la raté faut la zaki le lisala à la gratuité ba yebi angoti ba yebisa biso chile dielu to moni ndenge ba conseiller ya présidence de la République comme ko gérer mon solo à l'état 3 500 000 $ pour tonga des écoles na Mbujimai na habité école ba tongi ça école à Sorbonne école ya Harvard école ya Washington na habité c'est bana ba dota ko na ba ordinateur na tout le monde ba tuna ngai ndeko Ibrahim yo ba kabingi na TV yebisa zo na tuni national likambo yo pa ba conseiller tseke bana ba dota ko na ba ordinateur ba dota ba le cahier tonin na habité so ba no pesa bana ba washawarma na kati école ba tonga 3 500 000 $ ba détourner mbongo obeto yo to keteni awa ba détournement na ba corruption pe ba million ka ande ko bunga na ko bunga yango moni na ko sa peuple boye tenir obele loko moko détermination faut qu'on changer classe politique depuis tout que na ba élection bo pia confiance et pas ba jeune et puis to longola Félix Satan Tshilombo na moto ya mboka to pesa moto oza na souci ya mboka wa koluka changer mboka na biso et que ko développer merci na yo ndenge pesi biso occasion ya ko kolekela ata ko okima biso lelo kanisi biso tozali prêt to ko toujours ko pesa makanita biso et pas ya ba mboka ba peuple na pesi mbote na ngai pa ya Christian Kilemi na kati ya Paris Chichabele se na ngamo ya kati ya Tongo na pesi mbote pa na nga FK de Funda na Paris et ya limbale mana Waris Nzambi Mohamed Seigneur Mboa na pesi mbote Shaolili Mobimba pesi mbote na imam représentateur légal na ngamo wana Isambaki madame Naiza Matata famille Kabuya mama Safia ba petit nanga surtout Abdul Mukonkole ya bino mbote yango wana numéro de téléphone c'est ali plus 243 82 40 38 465 numéro de téléphone nanga ali plus 243 82 40 38 465 les grands libites à Tchangu
na ligue fina Kinshasa c'est le kona yombo te yango wana. Merci mon amboka, merci na bande ko ndenge bo. Senga ki to yamba donne ko Ibrahim merci. Répondre na communicateur na ngasi kana former na politique. Voilà, prochainement faut yamba yamba la sim. To ko yamba prochainement. Merci na bo senga to yamba to yamba bo ki ba réponse na ba question que tout senga to na ye. Merci na amona na Israël Rossi ma caméra peut-être comment les empêcher beli mais aujourd'hui au moni Israël Rossi ma caméra na pesi ba image ki to ko. Merci na yo la bière de la jeunesse. Habillard de la jeunesse, mon frère, mon ami, Caleb Central, va de l'avant, bro. On se retrouve au prochain numéro. Toujours ce même plaisir, même ambiance. Vous s'abonnez, tout un mal de lobby. Bye bye. Mais le lot, soit bon, aussi, c'est trop la banque. Comment on la banque. Changement déjà en Goana. Donc, moi, je ne sais pas Kabila, qui mboka oyo. Tous qui na 3 rébellions sur 4 terminés, mais après, qui presque balkanisé. Mais le lot, pays en entièreté, au bout de 3 ou 5 territoires, les alliés menacés. Président l'entièreté nango ouais ça va avancement mais depuis fait ça toi tu le bazumbo quand a habité avancement ça sur le plan pour ba yebisa biso gratuité chèque mais pour même na chika ba confirmer que gratuité ça la raté faut la zaki le lisala à la gratuité ba yebi angoti ba yebisa biso chile djelu to moni ndenge ba conseiller ya présidence de la république comme ko gérer mon solo à l'état 3 500 000 $ pour tonga des écoles na Mbujimai na habité école ba tongi ça école à Sorbonne école ya Harvard école à Washington na habité c'est bana badota ko na ba ordinateur na tout le monde ba tuna ngai ndeko Ibrahim yo na ba bingi na TV yebisa so na tuni national likambo yo pa ba conseiller tseke bana badota ko na ba ordinateur bana peta ba le kaye to nini na habité so bana pesa bana ba washawarma na kati école wa tonga 3 500 000 $ ba détourner mbongo obeto yo to keteni awa ba détournement na ba corruption pe ba million ka ndeko bunga na ko bunga yango boni na ko sa peuple boye tenir obele loko moko détermination faut qu'on changer classe politique depuis tout qu'il y a une élection pour faire confiance et pas jeune et puis tout le monde a félicité tout le monde a moto à mboka tout ça moto on a un souci à mboka on a changer mboka la biso et qu'on doit développer merci nayo nengo pesi biso occasion ya ko kolekela atako okima biso lelo kanisi biso tozali prêt to ko toujours ko pesa makanita biso et pas ya ba mboka ba peuple na pesi mbote na ngai pas ya Christian qui na kati à Paris Chichabele c'est na ngamo ya kati ya Tongo na pesi mbote pas fait na ngai FK de fond na Paris et à l'emballé mana Waris Nzambe Mohamed Seigneur Mboa na pesi binombo te Shaolili Mobimba pesi mbote na imam représentant légal nga mana Isambaki madame Naiza Matata famille Kabuya mama Safia ba petit nanga surtout Abdul Mukonkole ya binombo te yango wana numéro de téléphone c'est ali plus 243 82 40 38 465 numéro de téléphone ngeza ali plus 243 82 40 38 435 les grands libites à Tchangu na ligue fina Kinshasa c'est le kona yombo te yango wana. Merci mon amboka, merci na bande ko ndenge bo. Senga ki to yamba donne ko Ibrahim merci. Répondre na communicateur na ngasi kana former na politique. Voilà, prochainement faut yamba yamba la sim. To ko yamba prochainement. Merci na bo senga to yamba bo ki ba réponse na ba question que tout senga to na ye. Merci na amona na Israël Rossi ma caméra peut-être comment les empêcher beli mais aujourd'hui au moni Israël Rossi ma caméra na pesi ba image ki to ko. Merci na yo la bière de la jeunesse. Habillard de la jeunesse, mon frère, mon ami, Caleb Central, va de l'avant, bro. On se retrouve au prochain numéro. Toujours ce même plaisir, même ambiance. Vous s'abonnez, tout un mal de lobby. Bye bye.